Baoyo balie kakili boso Pati kinzela mabulu bisika nyoso Fachi aye na bolingo ya mboka Tala lelo changement total Beton Paponami Paponami Paponama maya Les premières ministres sont le fonde Na ponzi Congo na maboko ya tata Nzambe.
Chehela ntende chehela mafumo Chisekedi chilombo Mwana wantambwa Fachi beton Wana Zambi Wana Zambi Wana Zambi Wana Zambi Wana Zambi Wana Zambi Fachi Wana Zambi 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 Wakule jabimpa ne chilombo Wana Zambi Wakule jabimpa ne chilombo Wana Zambi Wakanga tangwa sambi Kulambula Zambi tatu Weka usomba mungu asemu Ulombola pamwabawa Jindambula Kongo mubianga Bawoyo bale kakili boso Patikinze la mabulu bisikanyoso Fachi ayena bolingo ya mboka Talale lo changement total Tombeton Paponami Paponami Paponama Les premiers ministres sont le Conde Vision ya moko Tanda mujima sumu lai Tomanta mwa Tanda ne tombera jima Sakanya yote mchakule Claude Kalonji Vision ya chef de l'état Na ponzi kongo na mapoko ya tatan zambe Chehela, hela. Chehela, ntende chehela mafumo. Chisekedi chilombo. Mwana wantambwa. Fachi beton. Wana Zambi, Wana Zambi, Wana Zambi, Wana Zambi, Wana Zambi, Wana Zambi, Fachi Wana Zambi, Wana Zambi. Wana Zambi, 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 Wakule jabimpa ne chilombo Wana Zambi, Wakule jabimpa ne chilombo Wana Zambi, Wakanga tangwa sambi, Kulambula Zambi tatu, Weka usomba mungu asemu, Ulombola pamwabawa. Jindambula Kongo mubianga beata Bawoyo bale kakili boso Patikinze la mabulu bisikanyoso Fachi ayena bolingo ya mboka Talale lo changement total Balanzi atane beton television Tozo continue l'émission na biso mokola lelo Dena epsa kibino na ebande l'émission na nga Kebisika misale komeli na kozonga Pona koube sabino encore quelques détails Donc tout ça a toujours na kata route de la paix Mais toi na ancien combattant Nenge ba ebisi biso Misuka pi misala ezo continue Bon cela déjà baka niveau na sima na nga bozo mona Donc misala pensa ezo kende bien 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 A na kati ya route de la paix Tout ça a wana ancien combattant Bisika pi niveau ya misala na biso E komeli Kobanda déjà na se apon ya Matete kuna bisika to la kisibino tiko koma ana kote asia kombatant Nzela deshe komi leke kitoko Mituke komi koleka ba mote komi koleka Kuka nzela deshe komi pratikable Eza pena nzela moko mulai Telman ke TV za la kalika mwangunga Yongo mwendo zulibino nzela mubimbana yangote Meza penza mulai Kobanda sa po matete tiko koma ana asia kombatant Za mulai bato ba fanda koto yo bo yeba Epi bato ba misala kolanda biso ana kata tebe TV En tuka bako komprendre Nivo oyo misala oyo komeli Ana kati ya nivo ya route na biso ya de la
tole kaki pour bikanga wana tolo la xabino tole kaki reflar terrain reflar wana stage tole kaki ango donc misala penza ezo kende kitoko kitoko a na kati ya route de la pito la xabino comme on a continuité ya misala et puis toko chiter penza bisika wapi majeur na biso ya safremex ya batongi encore dalo mususu na niveau o ekaboli ki sens na comme na monga fula ndenge papesi biso ba détail donc on a bi keton toko comme wana na niveau toko chiter toko zarate encore ya kolak sabina ngo boko mona ah bozo mona de misala et zo salema déjà bande ko bazao tonga ba carnival déjà bazo simba pe chaussée donc misala penza biso kende kitoko kitoko makasi en akati ya route de la paix toko ça fait quelques personnes la question toujours ya ko pe sa ba prendre vie na bango par rapport ya misala o salema awa na kati ya route de la paix bon on a quoi ba image et puis toko zo quelques personnes et ensuite ba oyo ba le kakili bosso ba tikinzela mabulu bisika nyoso fachi ayena bolingo ya mboka tala lelo changement total tombeton papo nami papo nana maye premier ministre sam lokonde otozamba pesi bisona encore munda wany papo na ye fachi vision ya moko tombeton sola tanda mujima sungula yi tomata bwa sola besona na maye tanda ne tombera jamba sakanya yote muchakule Claude Kalonji Congo na chef de l'état na ponzi Congo na maboko ya tata Nzambe Chehela ntende chehela mafumo Chiseke ni chilombo Mwana wa ntambwa Fachi beton Fachi ayena bolingo ya mboka tala lelo changement total tombeton papo nami papo nana maye premier ministre sam lokonde otozamba pesi bisona encore munda wany papo na ye fachi vision ya moko tombeton sola tanda mujima sungula yi tomata bwa sola besona na maye tanda ne tombera jamba sakanya yote muchakule Claude Kalonji Congo na ye ya chef de l'état na ponzi Congo na maboko ya tata Nzambe Chehela ntende chehela mafumo Chiseke ni chilombo Mwana wa ntambwa Fachi beton Wana Zambe.
Oh, am I Tania Béton Télévision, tous les papas n'a bisonné dans le bac qui n'est mis en anga. Donc, on a battu, mais quand on peut le bilan, on a mis ça là. Le Awa, bonjour papa. Bonjour. Papa, bonjour. Oui, papa, tu as un reportage, tu as un bisou, tu es très bien. To sofri makasi to nyoka miki na batax pour to mbule beti pour beta pie banda pour matete tibo ya tikoto yo to moni passe mais na bolingo na ye atindi batu basa la misala ya nzela mais lo obiso to na paye to zo senga pa na ye atara pe batu pona suivi ya musala atinda batu basa la ka konto ya misala batende misala ezo ke na ba norma malamu bela ba norma mabe so teli ba veni musu koto yo ba transport ba voiture ko kota tena ba veni yo to sengi atinda ka batu basa ka ba contrôle ya biloko zo sala. Pour azo ça ma kamba malam mais ceux qui suivent zate loko ko beba nous on apostan c'est la petite tika la pona libela to lingi atinda batu basa ka ba contrôle et l'auto sengi yango wana mais ma kamba zo sala nzamba pese ya mingi lisusu nzamba pese ya mingi lisusu yo zo nzima ma kamba zo sala na mingi pe bazo nzima te batabu ko ye bisa bangolo non il faut on dima mutu ceux qui azo mutu zo sala ka mo eloko malam il faut on dima ye akoki ko za na mabena ye mais na bola mo azo sala pona Congo il faut on dima il faut on dima to mu zo ndima zo boya azo ndima mutu ka té azo baka mabé na été azo pe na bola mona yé ezan ablo musu to mona ki ezala ki clair té na mboka oyo mais il est puis ayé to komo mona maka musu sezo kende clair alors pour la belle sœur boya ko pesa encore chance
Pour la belle soeur, tu reposes sous chance, il sous total, il sous la 5 à Oyo, il sous sous, à compter sur ça, la sous Yaming. Mais tout à 5 à Oyo, à qui n'abissons pas au Italiano, ma boum, mon abissonan, on a mis ça là. Surtout Bissot, bah j'aime tout ça, on a posé à mis ça là. Tout tangi, mis ça là, exaté. Tous ceux souffrent à qui journalier, tous ceux souffrent à misala ndeni, bon ouais malam ils ont été vraiment tout vraiment 5 ans oyo, à côté vraiment ma camoya ma casse vraiment. Merci beaucoup. Merci maman. D'abord pour toi l'intérêt en bien c'est ça côté yo, bandeko bazolo, babazaire ko sepe la comme on dit là où ils ala katé, là où ils komi, bandeko ba comme ça transport na facilité en tout cas et ça la penza qui toko ma casse ko le papa la ngambote na yo. Comment on a Arsène? Oui papa, tout ça la reportage y a Anzela, bino bayimbo kabuza awa boye baranzela on denge tambulaka. Kobanda kuna na sapa matete tiko koma Anzela zalakate. Mais le tozo mona denge Anzela ezo sale mami sale za ko continuer okoloba na bayimbo kanini bayi bazola nda ona minute. Vraiment na koloba na bayimbo ka ke vraiment to sepeli ya mingi, to sepeli ya mingi parce que buta mokili e salama to mona Anzela te na milia na biso. Ah oui. Lokola ko mona Anzela bo vraiment ma tonde na fachi donc il y a asali donc ezole que la même si biso. Yo so mona mabele ya. Vraiment nga na za mona ma donc j'ai grandi ma non na lemba yimbu. Okay. Na vraiment mona mabele vraiment. Okay. Donc yo lobela kutu. Zelo e bimi bo eti wapi? Nzelo tinde ke bo ke ti ba Congo. Okay. Donc justement et c'est relié na Njil brasserie. Mm-hmm. Donc Velemania Njil brasserie donc c'est relié on en Nzela au ba osale ke ti ba Congo parce que quand Nzela c'est comme maf. Mm-hmm. Donc c'est ça. Donc cosa pena mwana mabele papa. Mm-hmm. Alors ko pe ça na ebi ke belexo ko ya et na ebité suis na wezani ni pona mokonja mboko na biso fati beto na ebi ke déjà beaucoup pesa yemanda na ya sika parce que bino bana kesi ça tout ka bo assurer déjà beaucoup voté kaka numéro 20 fati beto. Mm-hmm. Alors on a mandé za ko ya oku souhaiter nini pona mokonja na biso mboko na oh déjà ça ele bino mais na 5 ans mosusu o beaucoup pesa ye bino moko ko senga na mokonja mboko ali bon vraiment na ko senga na mokonja mboko et s'arrêter kaka te. Mm-hmm. Parce que banzeleze belé banzeleze belé banzela na biso ya kokende ki mwenza dans so ke ka bozan nzela msu e matiki tiki nini gara ki mwenza nzela nsu se zali donc esinga su nzela su ezala su suma na en cours quoi donc et ko zala vraiment ça la biso bien donc makamboze belé malgré lo na lingana loba. Ouais. Parce que soko tali ndenge bino boye. Mm-hmm. Soko tali ba veni nyonso nde ba seli nzela so teli ba veni na nyonso ba bomiango. Okay. Ba veni do ba entre ya ba camion na ba veni ezali suite via ingénieur musala ndenga seli kote to comprendre ko uta pana po matetiti alors ko souhaiter ni ko senga ni ya majana donc na ko senga ke suivi fo ezala ya misala. Okay. Suivi vraiment fo ezala vraiment ma casse plus que ba sala biso musala bientôt c'est pas musala mais via ko mona ba venir so ba bomi et ça biso vraiment bien te non peut comme tu na suka te bota la ba moti na suka na bika ya bi oza vraiment bien et ko sala mais déjà na mona déjà d'ailleurs ba bomi déjà parce que ti ba le ka ba le ka déjà ba on répond sur misala. Donc c'est ça le problème en tout cas c'est la bino ko sala ba on toujours confiance en plus barrière exacte parce que elle accède à Kenzelo lorsque mukie barré zate et que ça l'emboute à Jamakas. Donc et je sais bien sur ma passe et ça bien sur face vraiment ouana n'a c'est pas lui vraiment mais maintenant nous nous conduisons beaucoup. Merci beaucoup, très bien.